Tika là, Cheko, pardon. Pardon, joli. Tika là, pardon. Tika là, Cheko. Où condoni? Joli. Pardon. Tika là, Cheko, joli. Joli. Joli, pardon. Ça m'a bêté. Où condo? Ezani? Pardon, chérie. Tu commences à nous bâcher? Esayo? Bah, ventir? Hein? Pardon. Joli. Je m'excuse. Zambi. Esayo? C'est joli. Hein? Joli. Continue à m'en demander tout ça. Pardon. Oh, Bangani. Chérie. La commune d'Oki? Pardon, je m'excuse. Pardon, chérie. Vous connaissez la commune d'Oki? Non, comprends. Au moins, bon, il y a un accord et un mouski. La tika na bon, il pèle. Sous la posa là, il y a un loukanga. Et là, ça n'a pas peine à monter. La commune d'Oki, comment il s'en va? Joli. Esayo. Oh. Pardon, chérie. Je m'excuse. Hein? Non, Lucas. Non, il m'y sauté. Non, Lucas. Loukanga. Prophète, n'a pas dit qui m'a capable de résultat kao. Et après on a un polo dans la ciment na ote. Et puis na ça moi ça libala. Yo moi ça libala ah Lukani. Ah. Na politique na très important. Le gars tourne. Maman malé. Oyende pona lipamboli. Oyende pona bakene. Bonsoir prophète. Bonsoir. Prophète, pour la soirée, on a eu pour la soirée. OK. Okigoloba parce que naza na séance. Prophète, toi quand c'est nga. Prophète. Na ile kinanga grande sœur nae troisième de la famille. Donc na on comprend tes mikolo petit frère nanga comme on dit mta perdre de mémoire. Hein prophète. Azo souffrir nde azawana. Donc zo loba ye moko e moko biloko akoli azo liate. Donc ya na e pa na yo. Tam so sali délivrance pour na yo kayo trop. Maman, awa église te. So église des années. Ezanda kwa prophète. So prophète aza muntu munene. Jamais kokutana na yawa te. A sika sambela ka bantu. So kosa kokutana na prophète yaka na opala. 78 okutana na prophète. Hein? Oui. Prophète, makambo boya monde okutaki ngai na bengaki pena na bengi na ni maître kozulu po asunga ngai. Eza pona ba ta boy. Te esenge na yo bengi na maître kozulu te. Maman na sepule makasi nde moboye. Esalinga sengo. Pona yebaki yango déjà. Parce que mon abino akima séance à baptême. Parce que na mona ki déjà ba révélation ebelé. Comment on va penser qu'il y a comme moi qui côté. Le temps que prophète va révélation ya kebelé. Donc comment oye esengeli a mérité eza kombo ya limono. Donc na sepeli awande frère na nga ebisio eza place les églises place oyo to yamba vraiment masolo solade. Soko za la poste na biso yaka no pala 78. Nde place wana yamba lundi, mercredi na jeudi. Nazala ka wana permanent kasi na sepeli makasi ndengoye okuti biso pe na séance oyo ya kolendisa de temps ki ya kozwa pepa ya moko na moko ndeke za malamu. Excuse prophète. Nakimaki baptême te. Ndenge ezalaki wana nazwaki bolembu moko ya mystique. Yango esalangaki na ya te. Mais nakosenga o soki jour mosusu baptême eza na participer pe. OK. Osekisinga makasi soka na posa ya kozwa baptême lelo baptême eza te baptizo. Kasi lelo nde kozwa lipamboli. Mkola baptême na kobenga kozwa baptême. Amen. Kasi Docteur Biam, mon frère à moi. Boni. Fanda. Boni n'a pas l'air. Mukondo. Nazoka. Père mon boto soit un mambo sérieux. Hein? Tu es mon frère. Tu vois? Mais ce que moi je peux te dire, c'est quoi? Depuis longtemps, bah bêtise nayo na mon donc ils ont prendre feinté, ils ont continuer. C'est quoi ça au juste? Bukondo.
Oui, oh, ça là, on a vraiment en tout cas, ça on a net yo koufi. Hein? Yo koufi. On a ce qu'on a ça, bah bêtise au yo ça là. Hein? Imagine-toi. Banana on va reçoit il y a pas non, pardon, bien. Donc, comme il a été n'importe quoi parce qu'il n'a pas là. Vous comprenez? Bien. Dans ce bâtiment, on a une bêtise. Mais quand on simplifie, mais non, c'est clair. Parce que tu le sais. Oh, yozo sala na oye bien que non. Oye bi liwaya ndeko na biso to kufa ilungu. Oye bien très bien, papi. Bukondo, oye bi que tous ces pays ici bas, aux en a pas de preuve. Et puis ozo parvenir ko manquer ya mukolo. Hein? Ya mukolo vraiment yo ko manquer ya mukolo. Mais c'est quelqu'un que moi je respecte. Et puis ozo banga sou qui n'a pas embêté à ça non. Hein? Mais non, et Seigneur nous a logo la ngai. Hein? Bien, attention, mon frère, attention, ceux qui n'ont pas respecté, il faut respecter. Mais évitez ceux qui ont pembe na lilinge monanaka. Yep ça non ceux qui ont pembe ya mukolo, ceux qui n'ont pas monanaka. Bukondo, assez. Et puis pour que je sois bref. Et loko ngana yele pa na yo. Mingi mingi zanini. Ozo parvenir au côté ça ba commissionnaire ba kota la lopango tina niveau wana. Est-ce que c'est normal vraiment? Est-ce que ta tête fonctionne? Non, mutu na ngesa ate. Mais oui. Ok, merci. Bien. Nga na kanzai peut-être yo lo bakende ndenge ilunga kufa bongo Bukondo nazo ko assumer responsabilité na futa bambongo nyo surtout o ilunga za nango parce que yo reconnaître bien que ilunga kufa na bambongo nanga. Mais zolo bananga c'est que tu me parles ce sont des banales, ce sont des bêtises, yo ne dois pas bêtises. Si je comprends bien, c'est ce qui a fait que au Bomae nga na bomi été. Mais non na manduki te on a bomi na ilunga. Non. Oui biso ko benga nga na bomi ye, on est na bomi na kindoki tala. Moi na venio. Do bandoki tu ya venio ba yebana. Papi, tala. Ta batanga komo bandoki batanga venio batanga komo na ngate. Biam, mon frère, Biam, yo kana bisayo, mon frère. Tozala bien. Je ne suis pas venu chez toi pour la tsanga mensabia. Donc c'est que yo ne muto comment utiliser ba mystique na yo. Pour comment utiliser ba mystique. Non. Yo maka monga na mona mikolo. Bukondo. Tala, olingate de ngana oto bebana. Nyo sonné ça ba échappatoire. Biam, attention, oye nanda kuna ngai, il faut respecter nga. Attention. Nazo respecter yo po ezapa na yo, mais muto bomi azape muto na biso tout. Vous comprenez? Et tu fais gaffe. Oh yo saliwan et puis ozo parvenir ko côté quel courage, quelle audace. Ko côté ça ba comme ça ko la tsabango lupango yo ko be ta famille to vendre sabango. Tala, to ka bwana biso kaka. Tout ça bien. Mais je m'en fous parce que séparation me fait bon ça marche. Je m'en fous. OK, tu t'en fous. Je m'en fous. Je m'en fous. Moi si d'ailleurs je pars. OK, merci, je m'en fous. Bukondo, attention. Ngana yo trouver banasiko. Merci. Pas de problème. Ah. Putain. On mérite na combo ya on a pesi wana. C'est ça, l'imondo to tourner, tozo lipamboli parce que o mutuna soye a fa bénéficier. Merci prophète. Mais ndenge za wana grande sœur nanga aza mutu ya église mususu. Ako participer pe na onction yo. C'est qui kozanga ko yebeza liwandama. Ebi milimo combien onga na mona nzoto ya mama nana. Eza lipamboli qui paraté. Lipamboli qui paraté. So natiki yake na nzela mbeba oloba ute pas prophète pour mukile finganga te tourner. Amen. Amen. Isa séance pour toujours les kango. Mikolo yo bandoki bazama la leze ya mikolo yo bandoki bazama la leze. Kolo yo bandoki baza malarezi. Utango tutindeli bango fire. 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 Utango tutindeli bango fire.
Maman, ici déjà vous m'avez pas envoyé coquine. Après un babino, un jour on a yamba. Mondo. Soya. Soya, ngumele makasi atanga mona la lireta vraiment. Na ngumele suli. Siko okene no. Nekende utango nekende wa. Elonga ko biso lobinde ya beni mutazala kya lobi ya beni azala kya na efsaki uzati na monelo na ko bisa ete. Siko Flori, beni bana ba tika ne ville nga jesite. Nga sina boso na nga déjà. Ça va zira sa musala na to sola kasi. Sawa. Na zoibisa moi mke pa beta mbunda kolo pa bina yaya ina piso conseil moko moi na komo mono komo kocha ya beni ba chobo mobo même edo engambe président ya bana JTM azo sepa makambo ate yaya si na aussi ça nini Prince beni apesa kombe ba biso apesa lo to lo bibié ndeti nga Jessie. Donc tu es dans mon bal, on a moniqué, à mon bal il y a vie dans un petit zandi. Mais Prince n'est habité. La beauté qu'on le vit dans les amours gravité pour nous dire. Mais là on a eu son bal on appelle la lingi. La monique a mon bal la vie dans l'ai. Au béni a bongé dans l'haïti. Si qu'on boule bani. Ya. Tu peux la bonne mabé. Oh ya béni salou anaté. Na mona akutan so na moi cité ni nité dans le fiti kabo yo mo tikini moba ya botina beni musika raisonnez bien soko salaire a italio a soko moni ki ngiti nga desina boyi na beni lukele kasi mo so pesa ye ndeti mo sin no lukele mais lukele ibusu ngasani ngamo so na ibiki ya beni sande yo ta prince to ba no ngasola beni wapele ki na ngo pesa ba mo conseil munu ba na zane wana una ngi wana donc ne bit même ta beni ando sala ngata bongoti yaka mbali boso bengi singa ndako na ye Prince na kokuta na mwasi
mabo nga jesi na moni na ebite so bien maison la pe beni au linga na esunga ite ce qu'on sani kasi loko ndio yangu na webisa yo bini baba si bosala nde berere wana mingi so moni momo mbala tamwana moto olandi omoni mtata mwana velo olandi siko ebisa ngai akutanisona na mwasi ni bandeli na bokomi na katikati te botongo bokoma na katikati prince elso aboyalika moso linga nika ngai bosko no sani c'est bon merci Alex on te fondé to longa na palais to ke nomba position obitela moni tif ninga sana tala ay lo côté Alex tala tu fais 5 miso abi aigle bomelanga mutuana na seule opération na bomiye après ma kila pamba komela te tala au moins difficile na moni ba pesa nga kanda moko tala Alex ay pa nga aigle no Alex ni ba mela ka kila mutu ako mema kila pamba komela ngoto moni so yelinga ka bajona ke no abimele banini pa so mekabu pa ngana olakisa yo ngana sa ngana aigle yo pesa aigle toi même moral Olanda moni chef wana fala ya pa na ngana lakise ne ba mela makila koboma mutu biso to bomi bat mutongo mais yo po mela makila azoko sana soki ndenge ni tala moni so mekika côté mbongo ngana na ko boma na ne mabe Alex na ko balukela na minita la chite ko tambongo mbongo ayebi nga bien ko tambongo sa no beta asa ba fati ko tambongo oyebisaka ye po yo muto sola na ya tino le bien yango ko sa ba deba bonni ba deba nini ba defa ka objectif yana ni sito sa bon yo neni ni pa depo kine ko soma sky depo kine ebi aka musanga fort petit pala ni siga yo lo ba fort Depo boma mwana no koma wa yo nde bo boma yo le kinga yango na pesa Jédicaël Messi la pesa raison abi ozala Alex alobaka fort masala lo moko petit yo ba makila tala o mama ebisanga nga mela déjà makila batu mambo nga na sale le kata makila o bino mo mela o tika ba débat salité wana ko tola makabatif obi na comprendre petit ote yango na pesa Diego Ka pesa nga sika nga ba ebisanga bino wana ba fanti ko sala wana Diego Ka no antila c'est l'autre côté devant aigle c'est sauter di tina ba edi asala pesa yo budanga fort yo paranga na sala otangela nga Diego Ka asana nye pananga ay lote tala moni aigle otangela nga te lokola papi bambila na marché gambela tala muto nga na longola kapela kata marché gambela zaila siko otangela nga soki ba Diego Ka soki na njimi soki pe wapi mela mama Diego Ka ezawa ti parce que Diego Ka wa masala nga ya osexanga gode yo mela bonga yo to tambusa bo to leka mela ka pe bo baloba bo ete lo ba fo beni Rotia como bangara fama boni. Na cheni. Ela sate. Baya ngodi. O banga boni. Na banga te. Yo banga ndamba. Petit na ngai. Yo ga isi na okufa na biloko yelanga. Yo to chelinga poison petit na diet. Yo manga ekle. Ekle mto banga ne ba poison na ngala banga te. Nazotuna yo nasalaki yo nini? Ngete! Papi! Ngete! Nasalaki yo nini? Ngate! Zachif! Gagatif. Nano esilite. Boko santi ngai. Bon, maman, ce qui n'a se présenté à Eza Pona Biso que non. Nde to solo la ki er na mukolo na yaki awa. Na kendaki na fungula dossier pour la disparition ya Germaine. Mais na croisé ma beau côté parce que na mon on dit na combien na deux faits au fallait qu'il na régularisé d'un moment mais na croisé ma beau côté concernant un problème de fin pour na testament là
na retrouvé qui yango, j'ai retrouvé les testaments, bien le bien, naza nango na kata sac nanga yawa. Ya solo. Oui. Nzambe merci, Nzambe. Nzambe ça ma lame. Merci Seigneur. Voilà, na retrouvé un testament. Pour na makambo ya disparition ya mwana wana to landela mo pessim, hein. Tout en makambo est à présent. Dans le testament awa, mais le testament na yebisi yo kaka mutu aza pena amabilité ya kozwa ya kotanga testament oyo eza Bénédicte na notre fille Davina, voilà bangonde baza pena amabilité ya omona ngo pe kotanga mais yo na briefé yo kaka omoni yango oyo. Merci. Musala to salaka tozalaka na ba norme oyo tolandela tokosala makambo presque boyete pour ne pas te perdre ma raison sur d'accord. So Monique no ezuma tambo ko biloko yebima il fallait qu'il na fouiller na archive fait na tala moko pour na ba neni ya récupérer testament na yango ebité soki bazali to bazate bangonde bazana pouvoir ya kosimba yango bate bazate David bimanya tindaki. OK, c'est pas un problème. C'est pas un problème. Dans la question mon ce qui baillait, aussi bon que non. Maître avocat Zalakiawa a un testament comme je l'avais promis, chose faite, chose promis, chose faite, hein. Donc c'est pas un problème comme ça. Ce qui baillait, hein maman. Merci ma papa. Ça m'a pas boulot, merci. Non c'est mon boulot, hein. Musala na sala yango yo. Faut na bino, hein. Otika la malam. Merci papa. Ça m'a pas boulot. Merci. Nzambe merci. Nzambe bien ça la solo. Nzambe merci. Zakari, tout le monde makambu ya bale, chieleki. Hein? Chieleki. Chiko tukutana na makambu ya téléphone oyibungi. Tala place to uti na côté. Akimi bisoka kaboy. Uzuko mon. Mkona zwaka décision na benga na côté na ndako. Mama chouchou odia mukuna. Moi si y a évêque Pascal Mukuna. Maman na biso, maman Fibo. Hein? Na yuka ye na lobi maman c'est bon. Na tiki na ko éduquer moi. Siko nazo continuer ko éduquer na makambo boyi. Maman woja Mukuna wapi? Première dame ya bana Fibo. Yewa! Maman wana. Bonsoir papa Leki. Ah bonsoir. Ndeni. Bien papa Leki. Gote. Papa. Umona ni susu? Yo kimi biso pona. Ukimi biso pona ni. Papa Leki yoka papa. Ah, Zuloba yoka papa. Ah. Hein? Yo, kamba na muninga na yo. Ah, papa Leki. Papa Leki. Tala, yoka na bisio. Omoni nango sana ko kanisa tena bimeka mukolo mbala moko. Na uta pe na beta pe kutu china ki mukolo boy. Na beta ngo pe na kuzu. Tala. Keba na yo ki pomba na yo bankisa biso te. Petit. So comprendre. Moi j'ai fait boxe, je peux te tuer comme tu es là. Kusaka nangaite. Yo pe, kometa mukolo. Ondeka oliki ka boye. Nakupo mamwano yo. Bon ça va papa Leki. On se bolobi na kibino. Bon papa siko kota na classe na minute na ko motam. Tala babilo ka sulu. Lelo lubinga na kotso classe. Tangu ngai na bandaka ku kotisa yo classe, kende classe. Lelo batu lubandaka na bango classe, ba trésor mukuna bangwana lelo tala ba komi banani. Na mboko. Na banda ba. Mwana sa beba ko ndimate. Mukolo. Yokana na bisho. Ah, zete e bonga matango ezana muke. O zete se beba de jeter ngama de jeter. Ça va papa le comme ngana beba na kei boluka ngale. Tu lubini ni kambwa ku beba soki ya ndengi ni ngana kei boluka nga sute. Ukende wapi gode? Bo bimisa téléphone. Téléphone na ngote na minute okasi. Mwana. Siko. Lubini ni bimisa na téléphone. Papa. Tala giyo yo lusali lu mekate na giyo yo lusali bino mba. Pesa nga téléphone. Ou bien nazo simbisa na la police hein? Oui, d'accord. On appelle ça pour la police. Papa do bino bo mona nga jouer na bino toni po betaka bo simba nga bo tout ça wa moi mo kumi criminel, mutake ordre pigeon kuluna kiboba. Yoki le lusuke zakari kangai. Lusala giyo bino mbale lukula lati ndengo. Mais passe na bino kaka. Passe ngana zana ke boloko. Ukende. Papa na okende problème. Bolole mbo. Ko me mape malembe. Wo lo wa gwende. Usulu batu mu malem. Tika. Oh madame Papa le. Oh mona so tombo kyo. So tombo kyo. Ah, c'est des pour ça il faut comme vous. Tika na. Ah boy na ngana sibie. Il faut la bête loko. Lokuyu. Malembe. So tombo kyo. Bo mona mtu mabe. Tala. Bo mona mabe. Uzukendi.
Na bitika, tika nga. Grand frère, oui, bien que Wada Mukolo, vous comprenez? Bana va se réclamer que au lingo ko tangisa bana te, ndenge saboué. Ou peut sa faute na bana te? Zakari, il s'agit faute na ngai te. Tant ngai na banda ki kusimba mbo. Na juluba, utanga kelasi. Uyibi tangu papa zana kumonya. Tangu papa. Elle a whisky. Azul. Azana kumonya. Atangisa kino kelasi. Yo yebi nzombo. Uyibi tangu nazalaka tangu bazu benga ngana quartier papa faya mutu na ngenge. Uyibi bana wana tangu bazalaki yamfi. Uyibi makamuni ne bandaki koleka na kati anda. Bazalaki na malamu tangu nazu koti za bangu classe. Ni babandaki kuninga classe. Badinga ki kelasi te. Tala lelo yo muninga ya nani ya mwana na yo nani. Jouer yo ya renaissance. Uyibi nani? Oyo nani? Baide Jombe. Tala lelo tala sikise na renaissance. Pona ni? Atanga ki kelasi adingaki, a profiter ki tangu papa na ye, azala ki na bomo. Ye wana kumi kubeta badi ya mkanda na renaissance. Pona ni? Parce que atanga ki adia mbongo minervarité. Lelo yu nani Jirikayel Messi. Ye wana zuteka ba téléphone, atangi kelasi tala maye. Chiko yozo kupesa nga faute na de la. Na kendi pa ya kadozo mwamba Bill Gates. Tona kende pa ya mama odi ya mukuna. Mais kende ka kuna. Je condamne nga pamba na agio na komi nango. Lubaki na kende pa ya mama shushu odi ya mukuna. Aluki nanga ne fils kata mukie. Po mwana wana kota garage. Wana nde mutu babengi na chuluba ke mwana samari ya waluse. Mama wana na yibiye. C'est ça. Lukuru yibiye. Soki aluki nanga ta mwa mukie. Nde na kukotsa mwana ta garage parce que agi ya kelasi. Ya mwana yebisaka Docteur Prince Bondo na clinique Ngalima. Bon, c'est la bande on là tant aux na bukasi nzoto. Le lo achekei. Ozali suna moloba lobate. Okomi papa étiquette na kata ndako na yo. Ngai na koma papa étiquette na ndenge nini? Oui. Mais non c'est solo. Bana mi bale so koka nini okoka. Soki wosala nini kokate. Okokate. Nakukate za foti ya bana foti na bango moko oyo bana dingi na sala kimuguru kulu place ya kata oyo wana ndumba
Là, c'est quelqu'un qui n'a pas la vie, il y a ceux qui abordent. Si vous n'avez pas la vie, non, ça va vous la vie. Si vous avez ça, une éducation, vous avez une éducation. Si vous avez ça, la vie, ça. Ok. Mais ça, là, c'est un bouton. Bouton. Naturellement, pas Billy Makuta. Eh, on n'a pas moto à la s'arrêter. Chaud. Grâce à ça. Eh, bon, on est là, man. Ben, là, on a Skype. Barman, Skype. Tout quel bon, tout bas, il m'a Skype, surtout, tout cher, Skype, comment c'est béba? Comment c'est béba? Bien frère, au monde, il y a un sabot. Les gens qui font parce que la vie, ils arrivent bon goût, ils arrivent. J'ai pas toujours qu'un malamu comme ça. Oui, tout est malamu comme ça. Kachutika kiangwa. Awa. Moto. Bongo siko ikowa. Pine ngweke. Pine kei wapi pina? Bagena moto boy. Via moto. Via oselinga sheko ndini. Ya fire. Ya fire. Moto na ngai. Ya fire. Kasi patu kiti saki angwa siko. Kama nini sula ndabiso. Isemi. Moto na ngai. Usule na batu basala. Moto na ngai. Zakari. Moto. Viens. C'est rien. C'est pas yibi déjà. Mais wa yibi moto na ngai. Wa yibi moto na ngai. Na bala mututu. Ana kata ba million na ono bango mutu yibi moto na ngai. Amona penza makambo na sala. Amona makambo na sala penza. Makambo na sala na mbushimai. Na osongi sango na kini awa. Moto na ngai. Moto na ngai. Moto yibi moto na ngai. Amona makambo na sala na mbushimai. Tamba yibanga moto. Amona ngo. Usoma makolo sikoyo. Siko to sala ndenge. Bongo yuba yibi moto pe domini le kuto zulu la boye. Bien. Baela mo. Omoni moto na ngai. Moto yibi moto na ngai na ko lapse ki muyibi na fina ye mobimba. Atika ko yiba lisuté. Ya short one. Non, c'est vérité. A au moins janvier té. Ngai ka musinga ko maba yibo moto vandi na yo buzulu biloko te. Vie ça m'a trop na kini. Moto ba au moins yiba mo wa chombo android. C'est que logo pamba. Moto to kiti sikala te. Ah non. Et puis le singa na bloqué na téléphone. Na yibisa ki yo bloqué Zakari Mboko. Je comprends depuis que je comprends que tu as ici. Et comment est-ce que Alexis, je ne sais pas mon temps. Pour là, c'est que tu son ça, mon is à bout, son bord est simili à son ça. Et puis tu as mis ce poteau donc il est très mal. Tu as ça là et si tu as payé ton moment qui la bête si tu sois yo mo mi go ça yo mo na yo mo. Tala Alexis, yebela. La vie là moula yebela. Yo qui est dans Kambizate bakati yo maboko te Zakari. Beta kama. Vieux Burkina mystique vieux. Ah. Non, mon n'a pas mais on a au salle. Ok.
Chico est toujours dans ma compte. Surtout au sein de l'année. Oui, comme mystique. Comme tika. Yangul pensa yangul. Tu fada ku fe bisa mutu adam pe ku lundu kuna mnoko. Zakari yebisanga na ubuti kuganga ganga watina kati. Na kusala bangu makambu na sala kana mbuzima yebisangu sala kani. Oh nam yui kumi mystique. Ah dietika. Boyo la nanga. Oh kana bambangisa nanga bilo nanga moko. Ubangisi bakuba. Sara. Chindo. Ya mukolo. Eloko na bengelo awa pour la plus un message à et ça le pango ça ni. Dès to zabo le pango ici de j'étais kami parce que Bukondo azaki na ba démarche wana parce que ngana azaki de na retraite parce que na moment ya baptême. Donc na ina tante ya kolemela suma kamba le pango bandu komona nga na bandaki komona na tie souvent. Et on a bien pour informer pour yeba de tant que ça mukolo la famille na yokayo peut-être nini ou essayer au sala pour la partage en bon wana. Uteki le pango. Le pango yoki ici des étés kami. Mais nous au kamusangai hein? Boteki le pango par na ngai ezawapi. Ya mukolo. Okowele la part parce que Bukondo na sala ki ba dépense na ye. Dépense nini ya sala ki Bukondo. Oyebike Mukolo comme ça soko zolo ba. Non évoluer le bana. Le pango bateki on 300,000 $. Alors on lit 150 oyaye. Na 150 o etikali 75 eza pona bana 25 eza nde pona biso famille. Ah oui. Ya mukolo. Mais et ça nga passe. Na 25% o biso famille to ko bénéficier Bukondo sous ça dans la carte. Na 25% na. Alors il faut pas jouer mbongo parce que ça membre en famille. Ils ont un sens de. Et on se paye na moté to bebani na Bukondo to bebani. Na bia dépense au Bukondo asalaki na matanga ilunga. Ilunga zan nekona. A wi golongola mbongo te ke ya dépense asalaki na matanga ya lungola ngwa compter ke ya ba dépense pour que tango ba koteka lupango ya ilunga comme ça ya zombongo. Hein? Lupango wana Gabi wa Sonas. Anga go pesa ngai anga pesa biso 400,000. Gabi oya Sonas anga pesa ino 400. Oui, Gabi wa Sonas mobala manasi. Mama na Wendy anga pesa biso 400,000. Menga na boya ki ngona intéressé ki ngote ngomone pe na zoki tante wa osolo na yo. Et puis Bukondo ngani to solo la rate. Oui bien go bien. Ya mukolo. Oh. 400,000 oyo lobi. Isa muke? Maye mandongala. Maître maçon azoluka lupango alinga opesa ngo 800,000. Hein? Mayemba nonga maître maçon akangi maçon nyo sa maçon na selemba. Na kitoki mos. Ango pesa biso 700,000. C'est ça mukolo. Kolo bena makamwa mbongo te. Même gradi monama. Oya mikonga aza vétérinaire. De tant que aya na commission ya 600,000. Na boya mote. Kasi wapi mutango? Aya te ya mukolo. Boda. Na bikeli kama mbongo. Vraiment, na la temps au pays de la terre, pesa nga part na ngai ngala kini. Ba na yo. Mais oui, pesa nga part na ngala kini. Ta Bukondo. Na sala nese mo sona mona wande kolanga. Ouais, bonjour. Attends, vous pesa nga mbote mais na za petit na yo. O mena libelo tike là. Mate mna pona na za la famille. Et ça, c'est pour ça, ça perd la mère. Tu vois, il y a un salle de l'autre. Salanoki. Bukondo, à part ça, Nanda. Il y a un problème sérieux. Problème? Nous avons un bon bien. Vous avez bien été? Nous avons bien été. Nous avons évité. On a un monde à sauver le bon monde. Oui,
oyebi ke ngandi naza menacé na bakuluna. Mais imaginez-vous, et puis quel moment o bakuluna bakoki komenace nga? Doki bango bazelinga kaka nazwa charge ya famille par exemple. Donc on dit ko filenga. Donc bazeli kaka nateka lopango. Bamenace nga tal. Kon. Bamenace ki wa? Bamenace nga. Et puis na ebisaki bango na kolobela ngo, bamenace nga na kwela ya nyangara. Na kwelenge sa wana bamenace nga et puis nga na saki yango. Oh, na ebisaki mama kei.